moto babandi koverifie na se batala batiaki babido ya carburant na se bazwi bamarchandise batie donc bazalaki na susi ya koprotege biloko mpe ezalaki na bisi sikoyo babeti débat bato bazongisi entre temps bapusani na pembeni quelques personnes 7 personnes déjà donc bamibilelaki na minute moke kaka kodoki na ndenge adovani kaka kodoki bakaka nini efi mama wana kolo babisi wana mama Sylvie wana tozobeta sete acha lisusu babisi na ye awa na force te aluka ba agence oyo ya koyiko tia bisi na ye parce que balobi ke mobali na ye mutu azosala bevenema oyo po mobali na ye apesa ye mbongo ya soma babisi mobali na ye ayebi te omoni ete soit komema carburant mopanzi ya réservoir eza pe danger public mpona ntango mosusu bino moko équipage et puis bapassager. Bon, ils ont danger public, c'est bien, mais moi, tout le temps, ils ont un réservoir. Mais il faut mandat pour la consommation. Tu es bien, tu as un peu de voie, tu as la place, tu as 5 heures. Alors, je vais prouver que là, je n'ai pas bon. Donc, j'espère que les gens pas donc babisi na ye tozobeta sete soki azolanda na télévision atia susu babisi na force te po tokotumba yango. Voilà, maman lobby. Et là, soki ezali mutu ya mokili azosala makambo wana ke bajeni bakendeke bayebaka ke nkolo jugement azali soki eza bolingo na ye nzambe ye moko nzambe azwa lokumu wana me biso tolingaka liwa ya bajeni te malamu biso bamikolo tokufa bajeni na biso bakunda biso eloko nga nazalaki nango na posa koloba kaka yango wana nazoregrete mpona makambo ezoleka na bajanse oyo. L'accident moto est comme il a été dit la nuit à vendredi, samedi, autour de dimanche, et ça est passé vraiment dans les délais, alors il y a beaucoup de complications. Les données, les services, ils sont pour la réformation de la source. Et tout ça, la recherche, et à la Congo central. Voilà, il y a un mot
qui continue à le prendre. Expliquez. Est-ce que après 30 minutes, 40 minutes, comme la carburant, la carburant est promotion. Pour le carburant, 10 minutes, que vous faites à flamme. Expliquez que même chauffeur a bouffé chauffeur a bouffé Veuille, on va donner une explication claire. au moins une minute on est devant Papa Loba Awa. avant la ana chassa na kene mbanda mu mshiki na tomo ku marché na kene la accident na e salamaki samedi na kuuza pasero azaki na pani ya frein de bana kusinda ba ye wana na prince akomisaki na frère ba ko bazaki wana c'est place ba ko pe balinga komela moi jini ba melaki komi ke basisi komela ji ba iso de ko ya to ba ko est-ce que va commis la question on a beaucoup de l'encamp pour monter dans la question à ce qu'on y a monté bandi pour la faire ce que c'est là et c'est là qu'on va faire beaucoup mieux à l'encamp qui c'est quotidien comme les déjà heure tardive la police va faire la partie écoutez na ba police ko va faire la partie ce que bateau va qui pembeni comme ba tout mouvement wana bala est-ce que va commis Koya la police va dire
bokomi koto tokobeta bino massage po bapolisier bayebaki te ke camion eza na carburant soit ekoki kopela moto bango donc bazalaki na susi ya koprotege biloko mpe ezalaki na biso sikoyo babeti débat bato bazongisi entre temps bapolisier bapusani na pembeni quelques personnes 7 personnes déjà donc bamibimelaki na minute moke kaka bodoki na ne kaka tovandi kaka bodoki bakaka nini lesi moto ekimi babandi koverifie na se batala batiaki babido ya carburant na se baso bamarchandise batie soki po carburant baprotege yango sino tende donc bakangaka bango quelques personnes baoyo babikaki baoyo bazalaki prida bamosusu oyo mpona na motuka na barekipere meme bato lobi banani basécurité bazozwa bandambu bakozwa bato na oyo na bato ya motana basangisi batie na chef baoyo bazalaki mwa bien bango nde bande batiaki na mwa baoyo bazalaki bien te ke etat eza bien te mpo ndenge ezala na bis meme bis bakoki korécupere susu eloko moko kuna etikali kaka neti kaka skelete kaka lobi ya bango bato bazikaki baoyo bakaukaki wana babanda kozwa vice gouverneur ayaki oyo araplace na bango ayaki ti wana azukaki bende wana nyonso nenga chauffeur akatanaki makolo ye akufi na hôpital général baoyo bazalaki mwa bie bamimaki bango na hôpital comme ndenge angaku nga nakendeke jeudi natekaka kuna jeudi vendredi samedi dimanche tolongwaka lendi na ntongo na croise oyo etikalaki na nsima ya nobi na ndenge baoyo bakendaki na hôpital wana tugande tokunane mais oyo nde tomonaki boye na moi mpo na rsd esali mboka tovandaka bayebisi biso ke okuna na se Voilà, selon précision, tant que vous avez oui, manifeste c'est que wana bato oyo bazalaki fere quelques personnes bango nde bato baza 56 seti nde bango nde bato bazalaki na granda peut-être ce mosusu bazalaki ba40 nde ba30 Voilà, donc tout ça pendant un détail il y a un nombre de morts par rapport à un accident parce que Bamissou bazana toujours avant l'hôpital et puis Bamissou il paraît mort comme au travail sain et sauf pour avoir un choc monté il peut avec ça quand même pour bien savoir qu'il y a comme on peut avoir des gars na Kinshasa ayaki lobby na kombo nani comment peut-on ça Jonathan moi avait dit Jonathan. Voilà, Jonathan, nous avons la salle grâce il y a un accident, c'est quoi vous voulez photo dans Facebook, dans YouTube, et puis vous avez une image à travers cette émission. Donc, il a fait grâce et il y a merci beaucoup, papa. Merci d'avoir témoigné surtout au PCB Maloba, mais surtout merci à Janita Ngawa qui est derrière la caméra. Vraiment, et salut Passi, bakendaki to bazali koya na esprit bateka biloko na bango po baluka basalisa baimamota na bango vraiment eza pasi yango wana kolobaka ntango nyonso toyeba kobongisa lelo na yoko moto ayebi lobi azali lobi eza ya nzambe. Voilà, merci beaucoup pour cette émission à suivre. Voilà, chers internautes, nous poursuivons cette émission. Tous toujours détails, témoignages ya bandeko na biso oyo ba travaillaka na bandeko batiki biso na niveau ya force awa na force esika wapi ba bis ekendaka Congo central donc ko banda déjà Mbanzangungu Matadi Boma Mwanda bangonde awa basala ba edaka biso pona kokoma kuna nde tozotuna bango par rapport ya accident oyo esaimaki na Mbanzangungu kasi awa tozali na agence moko ezali oyo ya biso wana te kasi moko ka ya ba agence ya force. Bonjour papa.
Bonjour. Boni kombo nani? Kombo na ngai Jola Kis Lukengeke. Voilà, papa, accident salemi, bino pe boza moko ya ba agence oyo botindaka ba mituka kuna. Selon ba détail bandeko ba pesi biso libanda, on dirait frein style est-ce que réellement contrôle technique et ça les marana ba mituka to vérification et ça les marana avant voyage? Bon, vérification et ça les marana avant voyage mais les anzela to tambolaka même biso to zabatu. Tout la moki pe na banda ko toke au tambo na place au la cour et ba na raté. Non circonstance est commis. Bon, non c'est ça Nzambe nem ta programme im ko na e po na bango bon. Ya roloba ya commentaire to au sala be non. Vous en mutuka. Voilà, ils ont zela mutuka accident ça les mara partout ataba e ba ngo moko ba salami tuka kuna na ba poto pe accident ça les mara contrôle technique balandela à tout moment kasi témoignage na we kozani par rapport à accident weza ki ndenge nini et ça imagi ndenge nini banani ba kufi to banani ba tikali soki boza quand même na estimation ya bilan. Bon ndenge to zuba détail ba ninga o mususu bazaya kuna par téléphone ko benga. Et coïncident qui a mis mon qui kuna malgré il y a un remorque a vu vraiment événement de les cas qui cabando qui est en descente les freins mais là compliqué moi mouké chauffeur mais ko bundati yoko mesika mo ko kali suite vite descente toi car yoko koya et patina qui vraiment ndé on panze zo kita makadam na ngombe zo kita ya patiner tu sais comment place yaro tout ba poto ana ndé et après c'est moi ba dégâts na flamme et bimaki wana bon éviter ba biloko alufu même sous ba biloko ba mémoire alufu mais au ba dans ba commentaire au carburant unité atambola na carburant té à part carburant o ya ba mo eza na mutuka pour na bona mutuka on a moi début dans il y a réserve mais nous ça na et bi o ya le bibo donc et c'est un ngote ouais. Voilà, Kasiwana, ce qui peut être à ta débidon, il y a bango moko ya convoi et zalagi na 4. Au moins était soit comme ma carburant, mon pandi à réservoir, et ça peut danger public pour na tam sous binomoko équipage et puis ba passager. Bon, et ça danger public c'est bien mais au moins tout attend et tambolara, et ça na réservoir non. Mais faut moins d'ambo ça pour la consommation nzela. Tebi nze to ya kayama to tina voie to ya be on na place mo bo kanga mi wana sika loko mata ba 5h et lié au petit m sur na ba 17h ya lobby nous on a consommation zo kende donc faut réserver vous prévoir déjà que non dé non déplacer dans zo tambolera té le rôle transport donc nous a 1000 francs pour na comme destination nous attend 4500 pour place zo que to habiter ouais c'est dans ce sens là. Voilà, merci beaucoup. Na ebité ni no goiko baksa, to ni no goiko loba na ba konzamboka parce que mon konzamboka chef de l'état azaki na voyage, il fallait effectuer voyage pour na Japon mais a annulé voyage naé et puis a présenté ba condoléances naé na ba famille oyo ba kufeli na ba victime pe on dirait gouvernement ozo bango en charge ni no goiko zong saloko la message na ba konzamboka na biso. Bon d'abord et ça karaba merci, ba félicitations d'abord na ba art posé. Quoi si c'est bisoti na ba niveau haut komela kiwana mais ya mususu nzamba tsaka loboko asimba esika zali alembate toza bato na mokili esoki kana o wana te oyo ya sima to ebite atana nzana na bisoti na nzaba bato mususu ameka pe kotika bango te azaka de cœur envers bisonyos. Voilà, merci beaucoup Ndekonangai au Pesaki Biso Malobanayo. Merci Nabaïnio surtout Bazolanda kasi so biso beto passer message bo aider quand même Nanzela ya ba Congo na toko mape na ba station d'essence ebelé de manière que batambola na carburant ya réserve té parce que ils appellent danger pour na bango moko carburant kaka o memi ezaka o ya commerce té mais ata o yo muta memi et ko ipe ko sala dégâts donc ba station et ko mape Nanzela wana ebelé banzela misusu ezape ba virage boeba mekapé ko couper sango moins fort mais pour ça possible pour et permettre pe moi accident et diminuer nanzela ya Congo central. Voilà ba dirigeant ya Congo central, gouverneur, vice-gouverneur bo EDP bande ko côté wana e sunga nzela ya ba Congo lié ba Congo ebelé pe ba congolais ebelé. Voilà, toujours continuer mission to moni ba mama ya dépôt bazo benga biso bazape na posa ba présenter ba douleur na bango bazana ngo na bandeko bazaki na bango toujours continuer kuna merci beaucoup ndeko simbela biso.
Tokotawa. Tokuta na ba maman. S'il vous plaît, Yaya. S'il vous plaît. Voilà, toza awa, toza nakati ya tobenga dépôt esika wapi soki bandeko bauti ba Congo bakitsa babiloko na bango mususu awa nde toko solola moke na mama. Vendredi avant de voyager, nous allons pour Bango. Chauffeur, on a Timothée, on a vraiment donc là, on a l'équipe belé pas dans la on a zone là. Comme si gérant on a alobi dans la avant de kende oya aux 3000 francs. Avant de voyager, na KIP après c'est la 3000 francs. Mais nous vient de la mouki de bon ma photo qui l'église. Parce que on a un téléphone comme ça il va salir accident. Bon, tout ça qui vraiment moi et biso so to zaka tata au l'église te tovani muke oh Timota kufi oh Gila kufi vraiment nde to zaboye ngai na tekite bilongo na ngana kangi na pasi makasi po bolamu ya ba mibali wana eleke bele ya bolamu eleke bele mais to sa eno te to kumisika nzambe po ya lobaki na circonstance ya so to kumisa na accident wana salami vraiment eza pasi to perdre vraiment bato oyo ya botuya kati ya biso soko sengi aide aboyaka te vraiment mingi ya kolobeza ye te nayebi te so na baninga mosusu azali kama. Voilà, merci. Invité maman nini aza na likambo ya koloba mpona bandeko mosusu batiki biso mama toya. Voilà, merci beaucoup na baye nyonso to oyo bazokolela na baye oyo bakufi tomoni mama aza vraiment na pasi mingi baza bato bazalaki esika moko mama bazalaki esika moko bapasalata na bango na place ya mosala awa na force donc tokobaluka boye tosola na mama mbote mama voilà bino oyo bozalaka na ndeko dila bozalaka na papatan bozalaka na bachauffeur bandeko timote oyo nayebi te dernière fois oyo ezalaki vendredi bon basunga biso bamama na bino kutu na bomba kozwa transport ozala pasi bon tomatela biso biloko eza soki omona lelo bisi na biso ebebi vraiment eza le sel bisi etesungaka biso ya mingi surtout pa Timote po Timote soki aza na bisi mpenza bamama boyaka biso bamama te na babulutu na biso oyo papa Guilin papa Kams ata na kokita biloko eza pasi papa. Gouvernement pe badeside ya kosunga oyo bakofeli bavictime epuis bafamille éprouvée et président ye moko azali na voyage mpona japon anule voyage mpona accident wana ayebi mpe liloba nini okozongisa mpona bakonzi pambola ye mingi komona moto azalaki na voyage na ye ya kati ake kotala epuis lokola ndenge batiki bafamille na bango mpenza tiki ete basoutenir bango po batiki bana batiki basi lelo papa soko aza te nana kosunga mama ya oyebisa biso nombre bana na bango obi papa Timote aza na bana papa Timote aza na bana 6 bana wana mama bango akufa ye moko ayokamaka mpona bana na ye Tofla aza na bana 9 Guilin mpe aza na bana na ye 5 mais Guilin bana baza na boma famille eza na boma. ok bandeko mosusu bazaka na Kinshasa baadresse na bango eyebana bon adresse ya Kamsi tisi oyo tozoluka na adresse na ye mais famille ya Tofla bauti awa j'espère ke bakenga nzanini. Voilà, merci beaucoup. Détail surtout tokozwa yango tokoyeba place bazalaka soki mpe gouvernement ekolinga kosunga to continue koyede bavictime wana to bana oyo batikali biso tosala recherche ya baadresse wana po ete koluka koyeba bango. Bon mama wana kolo babisi wana mama Sylvie wana tozobeta sete acha lisusu babisi na ye awa na force te aluka baagence oyo akoki kotya bisi na ye parce que balobi ke
mobali na ye moto azosala baévénement oyo mpo mobali na ye apesa ye mbongo ya soma babisi mobali na ye ayebi te sikoyo mobali na ye ntango adécouvrir ke ye azalaka na babisi alobi na ye ye ake kosenga divorce alors mobali na ye alobi ke na koprouve yo ke nga motu napesa yo mbongo wana donc makambo oyo j'espère ke ezobimelaka epa na bango donc babisi na ye tozobeta se te soki azolanda na télévision atya susu babisi na ye na force te mpo tokotumba yango voilà bana force baboyi voilà atya babisi na force te biso awa déjà bana force baboyi balingi pe mama Sylvie babisi na ye awa taluka agence voilà tokomona suka émission ezalaki ya bino équipe moi toyeki kosala enquête po toyeki kosala découverte ya makambo oyo elekaki na mbanzango je crois bozwi badétail nyonso tout bozwi estimation ya badécès na ya baviva oyo bazalaki na kati ya biso wana voilà tokutani très prochainement na baémission mosusu action voilà découpé aza na liloba na ye ya koloba moko ya basalaka na force awa kombona akombona germain basala mawa bisi na biso na kanyama ekumbami na basonga na biso asala sida eza nzambe nzambe aboyaki yango elaki esalama te ke toza na mpasi na motema nyonso eza bezwa loba oyo ya koyoka mobanda eza bongo te akside komelaka motu nyonso atobeti baku eza na patron biso jaka esaka eza asalami mais à partir ya kuna ya mbanzangungu wana bakside esalamaka wana tro leta na biso ameka mpe koyebela nzela wana erreur oyo ezalaka wana mwasi wana aza ndoki aza ndoki na semaine moko bato bakufi na semaine moko kaka bisi wana toutaki kokunda moko Cyril gérant ya bisi na ye dimanche passé dimanche ya lobi bakufi susu plus de 30 personnes eza ye moto azosala makambo wana toboyi bisi na ye na force toboya merci beaucoup